Sachez que tout refus de communication est une tentative de communication. Tout geste d'indifférence est un appel déguisé. Communication na Lingala, votre premier magazine d'actualité, bascule en 3.0. Étant donné que la tendance actuelle du marketing place l'humain au centre de tout intérêt, tout se fera désormais à votre intérêt. Communication na Lingala, dans sa version 3.0, pour la promotion d'une communication interpersonnelle, intersociétale, interorganisationnelle et internationale. Communication na Lingala, nous vous aidons à familiariser vos produits et services avec vos potentiels consommateurs à travers une communication adaptée. Tout sur l'actualité. Encore et toujours, l'équipe de professionnels pour résoudre vos problèmes de communication. Le magazine vous sera présenté par les lions de la communication en RDC. Vous êtes allé à Colanda Senne, le ticket de Kimia. Et dans la mabote, merci pour la fidélité. Ba konti ya la police criminelle ba kangaki ba tumabe mikoleleki présentation na bango sala magi na presse bozo ba détail na reportage ya Junior Onda. La police criminelle ya ville province ya Kinshasa ba tie maboko na sept criminels mokoka oyo ba créé trouble pe koyiba na ville province ya Kinshasa. Parmi bango ezali na défi oyo bozali komona bango ba ya Carole na bango ezali ko séduire sima na yango ba tie lio roche soki olali ya mibali nde ba ko opérer Bobayi bayo kitoko. Crime le plus récent qui kosala ma mikolo eleki, bayibi na komina limete, mbongo ebele bokondimate, kaka na groupe ya bande de voleurs o bozali komona. Kaka bango ba opera kapeli sus na koyiba mituka, na Kinshasa, Matadi, na Boma. Flakon o bozali komona yango nde servaka bango ba tiakisi, ya kopesa ba chauffeur pongi, soki bazio na course, ba propose eloko kolia mbala moko zwi pungi bango bayibi omutuka. Kasi mikolo eleki ba kendaki koyiba na entreprise mort de la place, ba kuti ba sentinelle ba vandi ba tindi ba fi oyo baye ko sedu ba sentinelle ba pesi bango biloko kolia ba sentinelle kao pungi ya kosakana te groupe ya mibali baye ba opere librement. Heureusement la police ya Kinshasa très vigilant ba tie bango maboko nde baye ko présenté bango awa. La police criminelle à ville province ya Kinshasa ba sengi na ba konzi ya mboka baye ba kotia ordre mingi mingi na ba mituka oyo ezalaka fime na ba oyo ezalaka place bande po ba criminel oyo ba evaka mingi na ba mituka ya bongo. Coup de chapeau na la police ya ville province ya Kinshasa po ba komi ko sécuriser population na ba bien na bango ya normal. Ekeyu constat la mesure d'application sur interdiction à la taxi moto et Zaliko Tambola sans plaque d'immatriculation ni casque et salamina gelo moto na fisse fi. Ba taxi moto kobanda vendredi. Oza la casque T, oza la plaque T, okangami ba botoli taxi moto. Nenda kaka alobaki gouverneur ya ville province ya Kinshasa André Kimbuta yango kobanda mokolo ya vendredi le 24 décembre 2014. Taxi moto attend mon côté et pour qui peut circuler dans le centre-ville ya Kinshasa, surtout mingi mingi ba oyo bazangi ba plaque na ba document ba qui savait ba permis de conduire. Yango wana mokolo ya lelo, caméra ya CNL ekitaki na quelques acteurs dans le centre-ville pour nous constater la constance sur une mesure oyo gouverneur André Kimbuta azwaki ba conducteur ya taxi moto ba saleli yango. Tokutaki ba moto ya moko moko na banzela, misusu na ba casque, misusu pe azala ba ba casque te. Ba plaque mususu pe ezangaki, misusu pe ezangaki te, ba document pe permis de conduite na quelques-uns ezalaki na maboko. Nazolo ba boye, ba infiltré, ba komo kanga batu, ba za kutu na tala document te, o ezo pesa ba pouvoir ko kanga batu. Ba komo ko sala tracasserie, ko botela batu ba moto, o ba lobi kesho to kange to ko botela moto, ezo za na document, za na document te ba zo kanga. Biso tozo déplorer gouvernement ezapo na protéger population na bien nango. Balobaka mobeko ezalaka makasi kasi etika la kaka mobeko oyo biso tokosenga na bakonditeur ya taxi moto bakota en règle na mesure o c'est à dire kotosa mobeko oyo kasi bakonditeur ya moto balobi sima ya mobeko oyo bango bakomi kosufri makasi na ba faux agent oyo bakoti koti mpona koyaka kokanga bango atoza na casque atoza na makamion sekoka
bazo boto na moto to bazo senga mbongo mobeko esenga kotosa mais soko komi sa kaserie et komi ne mabe population pe ba o souffrir na komi ngalie ma population ya champ de tir boko dimate ma mena ramai ya PV reportage derno Zozali na quartier champ de tir na komi ngalie ma population vivara a boko dimate plein 21e siècle ti lelo ba mela ramai ya malongate po bazali na accès na eau potable te basale la kamai o babenga kamai mpeve pona komela kosokola bilamba na misala ya ndenge na ndenge pona kozwa kutu mai mpeve o batambola katraje ya mulai bangomba mikolonio sobota la population ya kuna babima kutu bifia ngombe imagino za na charge na mutu natali susu ngomba ya ngoma kolona bango pardon tongo tongo balamuka kadeja pona koluka mai po awa regi dezo ekoma nangote atali tanga ya pamba ebimaka te na micro ya CNL boyo ka communication na bango mai sasi onze komo toko sikom mai o boye ya tere ya basus mai ya pombi ezate domino ase so mai ya pombi azate makamu nyoso tu tosaka kanga mai o ezo leka boye balonzo batemi a batape valongo balonzo batemi awo yango pesa so komba mai onto benga omai ya pevalongo sokoo zansu batemi awa zesoko kombo etika libela libela awa biso pompi ezate tosokolaka mai oyo tomelaka koyo soki mwa ezali bokoki koya kobongisela biso mpe mai oyo population ya quartier champ de tir batuni badepute na bango ya lukunga na parlement mpo na nini balobelaka bango te mpo ti lelo bazali na accès na eau potable te yango basengi na bakonzi ya mboka basimprenye na situation na bango batindela bango mai mpo bango mpe bavivre malonga balobaka lose la vie te ya normal te ekeyu Eta ya wenze ya bibwa na komini ya ntsele ya interesa ki priska ba menga na jiyamusa. Tozali na komini ya ntsele precisimo na kartye bibwa kamera ya CNL kita kikuna esi kato kenda kiko sala konsta ya wenze ya bibwa boko nzimate model tokuteli yango mawa mabaya e bukana bukana batol ebe baba remplasa ba parti msusu na ba karton so kimvula ebe ti mawa mai nyonso ekotela kabango bitekela mwanzape lobinga yoyo bateka espace oyo bamama banda kotekela ekoma badepo bazanga mwaye ya koteka yango nde tomonaka bamama kote oyo bakoma koteka ti libanda na wenze oyo batekaka biloko ya ndenge na ndenge lokola fufa manyoko ya masangu makayabu debu kongole thompson erataka te kasi particularité ya wenze oyo biloko lokola bansesa mbisi ya kokauka ndakala na twisha surtout bande kwa kasai bayebi yango soki okalingi yango na huile pe tomate ya mbuma fufua masangu erataka te oyo okomela yango sesa oyo basepelanga nango epai ya baluba nde baliaka biloko oyo abantu ayese nde balingaka biloko oyo tozoteka sakombi 1500 vert eza 750 oyo babengaka yango nzombo oyo eza mungusu oyo eza mwenge oyo eza ngolo nde mbisi naza nango na mesa eza kati ya soto tolingi batongela biso wenzi banda na likolo ti na se na nsima biso tokobanda bapesa mbongo ndambu ndambu me po biso moko tosuporte ezaka pasi po toeza na bakoki te bateki ya wenze ya bibwa bazali se kosenga na bakonzi ya mboka basalela bango wenze ya kitoko lokola batonga mpe na bakartier na bakomini mosusu mpo bakoma koteka na bakondition ya kitoko eke yo esika ya kitoko mpona kosalisa biexamen mpe kozwa ba vere ya qualité esi eyebana one leader osiki kitoko na susi ya koservir lisusu kitoko baclient na ye one leader optique esika ya malamu mpona kosalisa baexamen ya miso mpe kozwa ba vere ya kitoko afongoleli bino lisusu maison mosusu avec impact na idéologie awa na boulevard du 30 juin immeuble du 30 juin en face ya grande poste oza mobimba bazali kosalisa baexamen ya miso na bamachine moderne lokola refractometre incorporé avec verre de te projecteur bipor le420 bazali mpe koteka ba verre médical na misusu ya bakipi ya ndenge na ndenge optique bisika ya kobunga te
du 30 du juin, immeuble du 30 du juin, en poste, il y a grande poste, aux âmes au bimba. One litre optique. Et si quand il y a malamou, il y a qu'on s'allie l'examen na yo, fait qu'on soit pas vers y'a qui toko pour n'amitou na yo. Na moni qui toko, grâce y'a one litre optique. Et que yo! Samsung One Goal promotion zali ko continuer Somba Galaxy na yo o bénéficier na voyage en Afrique du Sud. Ah ah si c'est ça mon Congo, bino ba mouro ya football promo Samsung One Goal et zali kaka ko continuer o lingi ko kende ko ta la finale ya championnat d'Afrique des Nations football. Somba téléphone Galaxy Star Plus topé Galaxy Star na ba distributeur agréé à Samsung. Mbala moko ndio participe na tombola finale. Bokanisi esili, tiens, attention esili, Samsung a pesi bino lisusu, occasion pour passer ba séjour na bino en Afrique du Sud, yoka bien na ba frère ya Samsung. Somba téléphone Galaxy Star Plus, topé Galaxy Star, na ba boutique Samsung, oye zomi na immeuble photo qui na commune ya Gombe, na hôtel Memling, na complexe Mwanateba na boulevard du 30 juin, na supermarché à Saint-Frère la Grande Centrale, peine à grand hôtel ya Kinshasa. Fête africaine ya football, et zabongo na Samsung. Mafuta Samsung! Imprimerie haute définition na République démocratique du Congo, et zalibongo Magic Touch. Bonne année, ils ont continué dans la Magic Touch. Dans la Magic Touch, il y a somme, ma qualité d'impression, il y a 3D en relief. Pour la bino, pour te fêter Kitoko, pour te fêter Malamu, dans le cadeau de Bissot. Surtout, dans la fête de Saint-Valentin. Nous avons un cadeau, il y a photo rock, un cadeau, il y a cœur, un carte de V, il y a 3D. Impression somme, ma qualité de machine, il y a UV. Nakin, nan yo yate ka Magic Touch. Na ngo to bengi bino nyo sobo ya kopesa kosala ba kado, kopase ba komanda na bino, na prito kititi na se na talupo epesa chance na mutu nyo so a fete ba fete yo kitoko. Taka 2014 o mafuta. Na yango bo yebele, boko mwona ba photo cristal, ba montre a cristal impression a 3D. Boko mwona ba gourde ya mai pona ba sportif na biso. Et puis, na fete kitoko ya foot, na fete kitoko ya bale, Magic Touch et kitisi impression. Pression na ba vareille oui te komi kombo na yo oui na ballon oui na coupe oui na nyonso Magic Touch a koma kombo na yo na yango Magic Somme boye belé que kitifita Magic na primo ko izala kati tala ka tasu mitelo ni balé e komi mundo komi pembe boye belé boye belé Magic yo Magic yo ezaka na adresse beni balé jona na limité 11e rue na petit boulevard côté résidentiel numéro 615. Pour moi, n'a pas nom mené, ma commune Magic Touch imprimerie à HD. Pena na ville, na ex-kin Magir, na local 8, premier niveau. Je big win national, bon, mais on a fait à l'Isaka, batte belé, bazali, pour continuer pour gagner. Vos aurez des détails, un reportage, y'a Jojo Lukoshi. Mouana Gongo, Yoka! Soki oye bakate ye bate tilelo, j'ai big win et zali ko continue, j'ai oyo Société Nationale de Loterie Sonal na Mukute, a bongi sapo na bino, mo te bo zobo mengona se alizaka. Ba gagnon ba zali ebele, vote la neti mama oyo, mama mafuta, avanda kanayena komine kimbanteke, ye pe a bete ki j'ai big win, imagine mama a gagné 500 000 francs congolais, et pourtant a soma ki kaka carte na 300 francs ya pamba. Et c'est un goût étonné qui est dans mon thème, pour la communication, c'est la qui n'a mis quoi, c'est n'est. Pour la paiement, soit la nation en Gonga, Oyo, Bali, Mbate, Bateta, parce que moi, 300 fois, à Pamba, j'ai gagné 500 000. Pour moi, quand on fait un miné, les gars, ils vont tous les bâtés, tous les bâtés, tous les bâtés, et souka qui kaka wana te, vote la peine à Mupanzi, moko a gagné 3 millions de francs congolais à Zanga qui malouba te. 3 millions. Papa, maman de Komosin de Komobali, va présenter un ébélé dans tes chances na yo yo pour que yiko zala gagné un lobby. Au Betty, j'ai big win pour mengona se l'Izaka na 300 francs à Pamba. Au coquille qu'on gagnait jusqu'à 3 millions de francs congolais, imaginez. Oh, le long à terre! Hé, que yo!
Soko moni 3 chiffres et kokana et l'andani mdeko on voit bon bon samedi ça vous avez la petite entreprise au chiffre d'affaires annuel et soit mis entre 10 millions de francs congolais et 80 millions de francs congolais l'andani message oh il y a DGI et ça qui bon on a micro il y a très entouré DGI azali un message important en direction il y a pas contribuable au to bengi dans le poto petites entreprises on a pour rappeler ba contribuable azali ndenge mokoti ezali na ba contribuable oyo toza ko benga na lingala na français grandes entreprises ezali ba contribuable au chiffre d'affaires annuel na bango c'est-à-dire motuya ya ba vente na bango ezali ko pesa montant au ezo leka 2 milliards de francs congolais tozo lobela ba o wana te ezali na ba mususu au chiffre d'affaires annuel na bango ezali entre 80 millions de francs congolais na 2 milliards bango pété ezali na 3e catégorie au chiffre d'affaires annuel na bango ezali na c ya 80 millions de francs congolais ba o wana pe bazali ndenge bibale ezali na ba o tozo benga petites entreprises c'est-à-dire chiffre d'affaires annuel na bango ezali entre 10 millions de francs congolais et 80 millions de francs congolais pe ba o ya suka o to benga micro entreprise chiffre d'affaires annuel na bango ezali inférieur à 10 millions de francs congolais ba o bazala kana patente tozo lobela bango te tozo lobela nde sous-catégorie mususu wana o chiffre d'affaires annuel na bango ezali entre 10 millions na 80 millions de francs congolais ba o wana bazali concerné na échéance ya vendredi 31 janvier yango tozo senga bango baya au plus tard vendredi 31 janvier 2014 on a kufuta à compte ya impôt sur les bénéfices et profits ya exercice fiscal 2014 revenu 2013 base la thème kolongo ya vendredi 31 janvier mais déjà lundi bakoka ko koma et pay na ba siège ba structure on iso gérer bango pona ko zo ba explication nyoso pona ko remplir bordereau po pona ko fute mikoloyo il faut ko kende na banque ou bien na kadiko kati ba ko za na document moko oto bengi bordereau de versement de la compte de l'impôt sur les bénéfices et profits so ki mikakatano ezali ba aja na biso ba ko pesa bango ba explication pona ko remplir bordereau wana po ba futa a compte yango message important ezali pour rappeler Jean Swan montant ya compte avant tout le montant au compte il faut que expliquer nanu pour la catégorie wana impôt ango tozo calculer ndenge ni pour la kozwa moto ya impôt tozo zwa chiffre d'affaires annuel ya 2013 to calculer 1% ya chiffre d'affaires annuel ya 2013 pona bato oyo bazana mumbongo ya koteka pe ya kosonga pe koteka c'est-à-dire activité de vente ezali 1% ya chiffre d'affaires wana nde impôt soki muto azali na secteur ya prestation de service oyo wana ezali 2% ya chiffre d'affaires annuel soki ozali na activité de vente et prestation de service toko sangisa moto ya chiffre d'affaires annuel ya activité de vente na o ya prestation de service to appliquer si ko pourcentage o ya activité principale soki activité principale na yo za activité de vente et ko za 1% soki ezali prestation de service to ko za 2% wana ezali nde impôt sur les bénéfices et profits kasi a compte et ko za si ko 60% ya impôt wana nde bako futa na le 31 janvier 2014 40% ango ezali solde bawa kufuta ango na le 31 mai 2014 kasi siko tozolo belende 60% ya compte wana il faut efuta mo plus tard vendredi 31 janvier 2014.
Mokolo ya lobby na direction urbaine ya DGI basala ki échange de vœux. Reportage ya Talik Tombi. Na présence ya bakondi ya DGI ya direction urbaine ya ville province ya Kinshasa, ne mokolo ya lobby échange de vœux et selemaki ki toko entre ba cadre na ba agent nyonso awa na 5e rue Lumete chez l'hôtesse. Et yindaki mabe simanango CDH monsieur Ilunga Kalonji a remercié qui ba konjunion sa DGI bayaki ko assister na échange de vœux wana na malobana directeur urbain ya DGI ya ville province ya Kinshasa Jean René Koimunti a présenté qui ba vœux na ye le meilleur na année 2014 bandi na ba cadre na ba agent nyonso a sengi na bango nyonso bazala bon moko pona kokoli sa lisusu recette fiscale ya ville province ya Kinshasa. Nasalaki mobu mobimba oya 2013 nasali mosala bango malamu esengelaki na biso d'abord to remercie bango na mosala basalaki et ensuite to présenter bango ba vœu to esengeli na bango mpona année 2014 oyo to leta lisusu azali kozela na bango kosala makasi. Ndenge ezalaka kaka pour joindre l'utile à l'agréable, ezalaki kolia komela pe mokondi afoula ki fiche. En tout cas, ambiance ezalaki de bon enfant. Ekei! Caméra SNL ndenge kaka etambolaka tokendaki na commune ya Télé. Kuna pe tomonaki wenze ya Koweto David Kalambayi Priska baminga report. Wenze oyo bozali komona babenga yango wenze ya Koweto zali na commune Ntsele na quartier Bibwa na avenue Bimbu Bokondimate. Wenze etekaka biloko nyonso kobana na basapatu, batol, bambabola, bilamba na ba radio. Biloko etekamaka awa pour la plupart ezali biloko oyo bato bayaka kotekela ba mama oyo batekaka awa na sima bango pe ba revendre yango. Eloko ekamusi biso ezali technicité surtout mingi mingi modèle ba mama oyo batekaka na wenze Koweto ndenge babengelaka ba client na bango. Mwana yaka ne loko wana mama yaka ne loko wana woteka oyo ruji wana yangai yaka mwana yaka. Bon, to sangi sa po mko mususu se biloko akale yete to ko somba na ville to tie wana po mese tika la vie dite to teka bongo pasi ya mboka na biso mto ko somba biloko a $15 ifi dite ko melie na ndako wabimisi ateki 1500 2000 3000 francs ozwanika mbongo po ebiso aboyi esa pasi ya msumwa na obela na posa osomba kisi pasi ya mboka na biso ebongi ateka kaka biso pene to kakula bongo to landela bakilia na biso ne bakakula na mesa. Ba mama o bateka na wenza Koweto o ezali awa na komina Ntsele na quartier Bibwa ba sengi na bakonzi ya mboka basalela bango wenza malonga po koteka boye na mwa de mvula bapanzanaka po bazali na wenza etongama malonga te yango basengi na bakonzi ya mboka basala mwa eloko batumbela bango wenza malonga ya boye mapapa. Na cadre ya quart de finale ya 3e championnat d'Afrique des Nations ya football ba Leopard Robert Alobi na sélection ya Ghana ba Congolais ba petit chance bango bazalaki na micro ya Gelo Mutu na site fili. Na ndenge to beta ki match oto leka nde to beta iso vraiment ba appliquer kaka norme wana pe ba appliquer ba joueur wana presque to mona vrai résultat na match wana 2-0 pona ngeta 2-0 classement ezalandeze ezalaki kaka wana on change pas l'équipe qui gagne classement ezalaka wana to gagner bango ezala bien pona match ya lobby na yebi kenga na Congolais to gagner na 1-0 mais na yebi ke match ezala difficile mais to gagner to pesi bango nyonso ba chance vraiment année oyo ezala malamu pona ba joueur na biso pe to senga na entraîneur na biso ameka ko garder au satire o ebetaki na Burundi ba chance eza vraiment ebele pona équipe nationale na biso et au Simba ngoya le metino Fabregas a robeta bongo le 1er février à partir à 22h na salon Congo ya Grand Hotel ya Kinshasa boke ndoko ka musique TikTok. Mawa yele mawa oh mama
On ne mélange pas les domestiques et les patrons. Wana et Zalima d'ordre, y'a Fabre, gage les métiers noirs. Ngoyao, Nanyangwa Yabiteke. Mwana mobali oya yena génération ya kitoko koyemba na elengi ya loketo nyonso sangisi meti noir alobi bongo mokili ekotiele mana Grand Hotel Kinshasa na salon Congo le 1er février oyo komeka na yo kozanga te. Vino ma chérie à ma lèvre pulpeuse, vino ma chérie à sourire ravageur, vino ma noko bolata ka swag, un mec avec un corps de rêve. Quand tu dois y tout le monde salon Congo Grand Hotel avec Fabregas, les métiers noirs, Bantem, mon seul homme d'amour, Bokozango Mobimba. Et Fabregas, Kitoko, yo wapi. Cadeau signé, production Confi Central. Quand tu me conduis à Confi Central, quand tu es patron, tu es. Eh, question. L'orchestre de toutes les générations, Zaiko Langalang et Longona, leader incontestable, Yajosa, va commettre à l'homme une extrême campagne, Boken Nobina. Weekend sans Zaiko et un week-end fait, papa, maman de Komo, si de Komo Bali, Olinga Campions, Olinga Kokoroka, musique et Kitoko. L'orchestre de toutes les générations et le monde leader incontestable, Yajo Tarnio Kalongo, va venir ici, Bino Namou Bangé, dans le concert, Oyo va pouvoir être dimanche, Oyo dimanche 18 janvier, na Esplanade, il y a extrêmement campagne, à partir de 17h. Bobo Sanate, et vous allez dimanche, il y a Souka, pour la mois de janvier, pour y être, il y a Bino Nyonso, qui est une sous ma musique, il y a Congo. Et Simba Mana Yachita. Voyons qui l'a fait beaucoup. Radio est allé signer c'est Big SRL. Nasanga Teo. Ah Yachita. Et cause à la moto. Et que yo. Tout c'est comme moi, Moukete, communication du monde. Yaya, ton message en abyssaux, on lit à Soso. Ton lit en abyssaux, bah Soso, mais n'a pas yo. Les locandes vont découvrir Nani Moutaliboso à Kabola Soso, na monde. Moutaliboso, Kabola Soso, na monde, et ça, Eva. Eva Lamba Soso a vu parti à Tolo, a tient à Sanya ba ya ba papa. A vu parti à Mukongo, a tient à Sanya ba maman. A vu Mupende na liboko, a tient à Sanya ba jeune fille. A vu Kingo, a tient à Sanya ba voisin. A vu Lokolo ya se, a tient à Sanya ba jeune garçon. Et si gamaka munyo se banda. Lelo na famille so bozuka matanga bozui problème. Mutali boso ko ya, botuna botuna te c'est quoi ça, qu'est-ce qui se passe? Papa, non, non, si les cigares ont le bateau, non, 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 laissez, je vais faire. Bon, la nini, alia katolo yaya. Maman sera la mouille, la tombe, bandico combo, la ju combo, bandico combo, la combo, l'inan, kouta si, si, te, tango, zoto, maman, le bogo na mukongo, bon, la nini, alia ka mukongo. Yaya, zande, kwa moi, si, to, bala, yo, moutouza, moi, si, nandaku, meka, vous soigne, ça y est. Yo, zan, mi, balé, yo, yo, hey! Comme que tu pardon, tu veux pas naïve nous bien intention pardon. Pour la nini, aliaka mupende na liboko. Jeune garçon, où tu ne gobe ta balle à yako, kota razo kota la ndako, kouti fufomu ke yo, Bernadette, osa ranga, fufomu ke na kouti. So dinangwa, pour la nini, aliaka lokolo.
Sotango makamona nyoso zoleka na ba voisin pe kuna bayoka kate bayoki na mire uo ba okengela pona nini baliaka kingo awa bo confondre que donc comme il a suka ya présentation ya communication na lingala ya mokola lelo ngai 6 mani na zaki na songo makasi ya koyeba ke bozalaka toujours ebele ya kolanda yango tika to souhaiter joyeux anniversaire na Patricia Pola Mbote uti pa trésor tout seul au pelle sous na man joan na petrangol o ya landaka biso a partir ya ngola ngai na bino to kute na mikolo kozali koya ba bébé ba bibi no boka kitoko boka oki fene lango ya ngoi gu te ouais.